Panza sango ya Congo, edino image, panza site oyoyo, panza sango ya Congo, émission kitoko ye kotalama. Panza sango ya Congo, émission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo. Donc biso nyonso nsima nango 999, panza sango ya Congo, edino image. Edino image, panza sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout, panza sango ya Congo, edino image, bolanda yango mpo yango eza na makambo ya solo eutaka na source. Edino image, papa edino image, ye azwaka ntina ya source ata fin fond. Tokokutanela wapi? Totikale maboko pamba, esilise nanu Nzambe asunga yo kuna okei, ozwa epemelo, epemelo tokokutana. Bonjour à tous. Ba mama, bandeko, toza na mawa mpona ndenge mama akufaki, mais programme echange mwa moke. Programme echange ndenge nini? Mama alingaki aya samedi, nakoya lisusu samedi te, akokoma lobi, akoma lelo na 16h41 minutes na aéroport ya Roissy Charles de Gaulle 1. Mais soki tozwi ye, tokende na ye na morgue, eza kaka mpo na famille, ezalaka mpo na 20 minutes seulement, mpo na famille kaka oyo azali na besoin ya kolanda mama. Samedi à partir ya 14h ti 17h, oye, biso nyonso tokozala kuna, tolela mama. Mais vraiment nazo remercier bino mingi, bozotika bandako na bino, bamama na bajeune fille, bozwa vraiment kolanda biso, kolendisa biso na batata, vraiment esengo ya trop. Soki ekozalaka kaka boye, ata mpona mama Pauline te, ata na biso nyonso nde tovandi awa. Non, donc tozala bomoko, tozala bomoko. Tolanda te, tozala bomoko, tolandanaka. Donc programme ezali yango wana. Donc lobi mama koya na 16h41, eza kaka 20 minutes mpo na famille kaka. Baoyo bazali na besoin, oyo bakoya balanda biso na morgue, ezali samedi à partir ya 14h ti 17h. Totie mpona motu nyonso aya alela mama. Nasuki wana. Morgue nini? Morgue, adresse ya morgue, adresse ya morgue, adresse ya morgue. Ndenge alobaki, eza affiché. Samedi à 14h, boya ebele te. Lobi soko bokende, bokei, mais eza na akoya lobi soko boya, ezaka mpona 20 minutes à 17 heures. Boya, boya te, boya kaka, bolakisa bolima na bino.